Video Kinshasa. Video Kinshasa. Biso ba jeune lelo toko constate basi bakomisa bolingo lokola makelemba, donc akozala na mobali moko te, mibale te, donc ye faut azala na bango misato. Imagine toi, jeune fille atekaka te, asalaka eloko te, mais aza na téléphone portable oyo ezosenga ba 200 300 $, mais soki otuni ye, ntango mosusu aza une simple étudiante, ntango mosusu aza mwana ndako, mais biloko wana nyonso wana ezosenga nini? Po azala kaka na mibali ebele. Ata alingi 50 mibali, objectif ne eza kaka libala. Kasi ozwa libala na sérieux te. Bozozwa libala eza kaka te mamo bazwa na ndako na bino, okomi mwasi ya libala te. Babandi no na kibo chéri e, bamoni oza capable te ya kotya, batya oyo na ndako, bakotya oyo ndenge nini? Po parent na ndako azomona mwana abimi bilamba ndambu ndambu ndambu, basous-vêtements ezomonana, ekangi nzoto, mais parent kutu ye moko azoloba eloko te. Bongo ngambu nakuta yango na balabala, na koqualifier mwana wana ndenge nini? Eza kosila biso na bajeune fille mpo baleki kindumba, surtout omoni bafilm nigérien oyo lelo eyeli biso na kati ya mboka oyo. Omona jeune fille, bana bango baa na possibilité ya kosomba camion te, bake koyekola déjà auto école po akomi na posa mutuka avant, po azomona na film jeune fille mwa propre atambolaka na mutuka. Ye mpe amoni vie wana, ye mpe ifo akoma yango. Omoni, tosenga na leta batalaka mpe biloko ya kolakisaka biso na baTV, po mboka momba tokomosentir ke bana bazobala te, bana nyonso bakomi bapiti na babalabala. Basi bakoma bamwasi, baza baza mebele yango. Omona biso so tozwi basi, donc opesa ya 100 %, tokopesa 50 %, 50 % confiance na ye te. Mais moko anga moko na mutu badéception ebele nde omoni nga bo basi badéception, donc badécevoir nga ya trop, ya trop ka ya trop. Donc mpona kobala basi, ozwi okotisi ye na nsima, soki Nzambe akosunga, kobala nde obala nini, eza obongisa moko obala mwa nzele moko boyeboye, eya ata na sens te. Mpona basi oyo basalaka mibali, donc okondima te, yo basi ba bandoki. Mpo na ngai yango babenga babandoki, mpo naza badéception, mpo na baya bango, et puis nalinga lisusu basi te na vie na ngai. Mwana oyo mobali mosusu atiaki zemi, mwasi apesi yango epai na moto mosusu, est-ce cause wana ekoki kozala normal? Mwana ya moto mosusu akoma epai ya moto mosusu, cause wana, makila wana ntango ekei quelque part, effet nini makila wana esalaka? Bonheur nini epesaka na kati ya mutu wana azwi makila wana? Vraiment eza grave. Video Kinshasa. Video Kinshasa.